Nzambe ngana bondela kazali nzamba kitoko. Nzambe ngana bondela kaza nzamba bolingo Yesu. Nzambe ngana bondela kazali nzamba kitoko. Nzambe ngana bondela kaza nzamba bomoyo Yesu. Nzambe ngana bondela kazali nzamba bolingo. Nzambe ngana bondela ka Yesu nguya. Yenda longola kapasi ya moto apesaka kimia. Nzambe ngana bondela ka pesaka bolingo Yesu. Nzambe ngana bondela ka Yesu nguya. Nzambe ngana bondela ka papa ya bolingwe. Nzambe ngana bondela ka Yesu kitoko. Oya kufelaka ngane kulusu yawe. Oya sopaka makila na ebonga na petwama. Nzambe ngana bondela ka nzamba bolingwe. Nzambe ngana bondela ka Yesu nguya. Apesaka nde bana, apesaka nde mosala. Nzambe ngana bondela ka Yesu nguya. Bisika biso yokobelela kozala pembeni. Oza nzambe nanga ya tango nyonso. Nzambe ngana bondela kaza nzamba kitoko. Nzambe na kobondela kaza nzamba malunga Yesu nguya. Yesu solution, Yesu nguya. Yesu solution, Yesu mobikisye. Yesu solution, Yesu nzambe. Yesu nguya. Nzambe ngana bondela kaza nzambe ya kitoko. Elikalanga kaka epai na Yesu Kristu. Nzambe nanga oyo na bondela kaza nzamba bolingwe. Nzambe ngana kobondela Yesu aza nzamba bomoyo. Apesaka biso liloba evangile pote totelema. Totelema na kati ya lilobo yo. Kozwa molimo mosantu yango ekongengisa. Nzambe ngana bondela kaza nzamba kitoko. Nzambe ngana bondela ka Yesu aza nzamba monene. Nzambe ngana bondela ka yenda bikisaka moto. Nzambe ngana bondela ka Yesu nguya. Aza vivant. Belela Yesu akosala. Il est vivant. Kodutete Yesu azali kosala. Ata uzana ba science na yo kilikili belela Yesu yo. Alongola na buzoba. Ata uzando kibelela Yesu akolongola yo na kindoki oyo. Osala ki buzoba te. Ya kolatunda Satan. Alobi ya kandengo zali. Nzambe ngana bondela kaza nzamba kitoko. Nzambe ngana bondela kaza nzamba malonga. Yesu nguya. Yesu solution. Yesu mobikisi. Yesu mopesi. Mokolo mabamboli. Yesu nguya. Amen, amen, amen.